Shalom, mitopesi mbote partout. Mwasa malonga na cuisine. Lelo tolamba pondo madesu. Oh, matungulu na biso tokati deja na ai. Pondo na biso yango ezali 1 kilo. Poiron na biso yango yo oto ndembi na ndembi te na tie poiron. Madesu na biso yango yo madesu eza 500 grammes. Madesu na biso katikati ya kilo. Donc totokisi deja totokisi yango na ai na litungulu na mafuta mbila. Madesu na biso yango yo euti na congélateur. Donc madesu veme eutaka na Afriki. O mayela mama Rosa. Biso euti nango na Afriki mpona ebota banyama te. Otiango na congélateur. Donc tobenga yango feijão manteiga na Angola. Feijão manteiga. Feijão manteiga yango yo biloko na biso soki olingi otie mbisa okauka na kati, soki olingi te otie te. Oyo nde ezali mafuta ya mbila na biso. Oyo eza huile. Biloko na biso tosalela yango yo na poiron na biso tomoni mwa pilipili pe ezali soki olingi otie pilipili pe ya vert, soki olingi te otie te. Merci. Mafuta mbila na biso deja natie mafuta mbila oyo natie yango yo natie moto na se. Moto na se deja. Wana mafuta mbila ezobimisa moto na se kozala musika te. Ezobimisa deja milinga nango. Ndenge ezobimisa milinga nango na kobakisa huile sima na kikalungu. Siko pondu na biso nde yango yo ezotoka deja. Yango yo ezotoka deja. Nazotokisa yango na mwandamba ai, mwandamba litungulu esili. Mwandamba ai, mwandamba litungulu esili. Mungwa na biso nde yango yo nano totie mungwa te. Mais na madesu na biso deja mungwa eza. Madesu na kana tokiseki yango lobi. Na tokiseki vema ezalaki ebele. Na lambaki mususu madesu vema ya madesu ya tomate nde na lambaka madesu ya supu. Sikoyo kwa na tokiseki na profitaki nazaki na tante ya olamba nyonso lobi. Yango lelo ndambu nango natikaki mwa madesu nanga. Yango yo nazolambela sikoyo pondu ya madesu. Naozongisa pondu nanga na congélateur. Nalakisika ezalaki mupiku moko ya munene na katikati ya 500 grammes. Ya nani katikati ya kilo ya madesu po ezalaki 1 kilo na tokiseki katikati yango na lambaki tolie lobi. Oyo nde yango nazosala pondu ya madesu. Mama Yolandi ba mukambi. Awaki mama lobaka na ba gramme na ba kilo na ba donc nyonso tulo. Na meki mama. Merci. Mafuta na biso ezobimisa deja solo nango. Nafunguli moto. Namoni mafuta na ngai deja. Namoni mafuta na ngai deja. Nakangaki moto Nakangaki moto pona milinga. Na jus sikoyo na sopi yango na kikalungu oyo. Na zwi lisusu mafuta ya huile. Na bakisi pondo madesu ekota mafuta mwa mafuta penzi ezaka mwa mafuta me tia kaka na mesure diminue kaka kolekisa te. Natie sikoyo moto nanga
na se mpona tokalinga matungulu na biso nakalinga matungulu na ai pondu na ngai namoni ekokisi deja 1 heure du temps na moto seke esili na mobesu nango. Ale tokalinga deja matungulu mais ezotoka nango totie siko poaro na biso tomoni matungulu na biso lingi ebeli nango kutu ebeli maintenant ekomi mwa chocolat te neti mwa chocolat te naozinanka tokoloba ebeli menanu nde baloba na likongo na esusuki mpenza te na ndenge ya pondu ya madesu yango tozwi poaro na biso tozokontinue balo na biso eza na se mpenza. Tomoni sikoyo matungulu na biso ekomi chocolat echange ebeli mpenza me eziki te keba ezika te tolingi totia yango na nzungu keba ezika te ekomi chocolat me eziki te. tozwi sikoyo tomoni mai na biso mpenza moto na biso na se tolingi sikoyo tosopa tolingi sikoyo tosopa sikoyo matungulu na biso tosopi matungulu na biso atali mpe mwa mai pembeni na nzungu tokalingelaki mafuta totie mwa mai na biso komo kotia madesu nano otie matungulu ndenge moko me tozotia nzela moko nde tobi madesu na biso totokisaki yango na mwa mafuta mbila mwa litungulu mwa ai mwa mungwa yango totokisaki nango. Sikoyo tolingi totia mungwa na biso ebele pe tokomeka soki ekoki te tobakisi eza bien kotiaka totia peme ebele te nde tobi mpo madesu totokisaki yango na mungwa komi mpe ntango ozotokisa pondu okotia mwa ndamba mungwa ya moke nange eza mpenza ndenge wana mpona ebeba te. Totie moto na biso na normal oza na biso okauka otie tozotala yango mpona esika te tozwi soki olingi likasa solo otie likasa solo totie likasa solo pilipili na longoli nzete te po epasuka te epesaka ya mwa tsungu sisi na biso toyetala nzungu na biso mafuta yango oyo ebimi mafuta yango oyo ebimi tala kitoko ekomi okangama nango deja moto na biso na se ekomi okangama nango deja bon appétit kitoko wa ndenge wana bamisusu bazalaka mikangameli nango bamisusu eza na mwa supu nango me ekokangama nango kaka me ekangama makasi te mwa supu nango ezali salepa ndenge olingelaka yango yango kitoko wa ndenge wana okolela yango na fufu na loso na nyonso tu kitoko. Mafuta omoni mafuta na biso ebele monaki ebele me ezali me na katikati kaka kitoko wa ndenge wana ebimisi mafuta na biso. Merci, bon appétit, bon appétit, bon appétit. Mama Clémentine
Ye na pondo madesu suka. Merci, merci. Kitoko ndenge wana moto na se lokola loso. Kitoko tomoni ke madesu na biso lokola totokisaki yango bien ndenga bien ebimi potopoto te. Madesu na biso ebimi potopoto te. Epanzani te. Kitoko. Merci, bon appétit, merci pour la patience, bye.